Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te esali bambula ebele oyo moto moko ayebi. Esengo pesa etondi biso lisusu kati ya mitema, bandeko balandi ya Vom Television, ya kozala liboso ya ba etando na bino lisusu mokolo mwa lelo. Bomomesano bomeseli bokolanda biso na nzela emission na bino esika wapi tokoyaka bongo kolimbolela bino manaka na biso na kati ya calendrier africain. Solo mpenza ya solo, tobungaki mwa ntango molai wapi epai totikaki bongo ngwende epai ya Nengwa Landu Zola, wapi bozalaki na bango mpenza mikolo nyonso, kasi tozali bongo kaka na kati ya mosala. Mosala nde ememaki biso mpenza na bangambo mosusu. Sikawa tozali lisusu mokolo mwa lelo liboso ya bitando na bino na kati ya emission na biso epai wapi tokoyaka bongo koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain. Totondi bino mpenza botondi, balandi ya Vom Television, bino baye bokobaki bongo kobenga, bokobaki bongo kotuna ete soki tokenda wapi, kasi tozali bongo lisusu mpenza lisusu na mobimba na kati ya mosala. Totondi bino botondi na bolingo bwa bino. Topesi bino mpenza bambote ya mingi na bisika nyonso iye bozwami. Bino bokopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka bongo emission na bino mokolo mwa lelo. Soki tolobaka ntango nyonso ete tokoyaka nde liboso ya baetando na bino na ntina mpenza ya kolimbolela bino manaka na biso na kati ya calendrier africain, tobosani te kopesa mpenza lisumbo te mpe kotonda botondi epai ya Nengwa Landu Zola, moko wa biso mpenza moninga kati na mosala, moto ali kosala mpe na kotangisa lisusu bongo baindo manaka na kati ya calendrier africain, lolenge mpenza bazalaki bongo na bino mikolo miuti koleka na ntina ya kolimbolela bino manaka na kati ya calendrier africain. Solo bosimba babuku na bikomeli na bino, bomesano bokomonaka bongo ndeko mopepe liboso ya bitando. Ezali bongo ntango ye tokoyaka lisusu mpenza koyekola mpe koyeba manaka na biso na kati ya calendrier. Tosimba mpe toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkandu ya 20, awa na bosukisaka bongo bopemi ya 5 kati na sanza na biso ya mwambe, oyo ezali bongo sanza ya Mfumu Kimbangu, mobu 1034, kolandela bongo manaka na biso bayindo oyo ebalani bongo na manaka ya bapaya. Mokolo mwa lelo kati na manaka bapaya tozali bongo mardi le 25 avril 2023, kolandela bongo manaka ya bapaya. Tokobalisaka manaka na biso na manaka bapaya se na ntina kopesa mpenza lisusu bososoli epai na bino bai na ino te bozwi mpenza libaku mpe ntango mpenza ya kosimba na bozindo manaka na biso na kati ya calendrier africain. Kasi tokolobaka ntango nyonso, bopesa kaka ntango mpe ngonga na nzela emission mokolo mwa lelo epai wapi kosunga bino mpenza boyeba na bozindo nyonso manaka na biso na kati ya calendrier africain. Solo kati na manaka na biso tozalaka bongo na mikolo 4 na kati ya poso. Mokolo mwa yambo ezalaka bongo mokolo ya konso, mokolo ya mibale mokolo ya nkenge, mokolo ya misato mokolo ya ntsona, mpe mokolo ya minei mokolo ya nkandu, lokola tozali bongo lelo na kati ya manaka na biso. Tozalaka na mikolo 28 na kati ya sanza, mikolo 364 na kati ya mobu mobimba, mpe lisusu bopemi oyo ezali bongo semaine, bopemi 7 na kati ya sanza, mpe bopemi 91 na kati ya mobu mobimba, basanza 13, mpe bongo bileko 5 na kati ya manaka na biso bayindo. Wana bolai bwa manaka na biso. Ntango nyonso bokozala bongo na mituna na bankokoso, bozanga te na kobenga biso na banimero oyo ezali bongo affiché na se tando ya Vom Télévision, mpona kozwa mpenza lisusu bongo bandimbola ya malonga ekosunga bino mpo bokoka bongo koyeba mpenza na bozindo nyonso manaka na biso lolenge kani yango ekolekelaka. Tosukaka biso na bino wana te, bandi ya Vom Télévision, se na kolimbolela bino manaka, kasi tokoyaka lisusu na etina ya kotombela mpenza bambotama elamu na bino banso babobotami bongo mokolo mwa lelo. Totombeli bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote na bisika nyonso ye bozwami. Mapamboli ya Mfumu Kimbangu ekoka bongo kozala mpenza likolo ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisa mai bosila ekoya na yango na mokili na esengo nyonso. Tika tokende bongo kotombela mpenza mbotama elamu epai ya Nengwa Ngemba Kimpa Vita, bango basila mpenza bongo kobotama bongo mokolo mwa lelo, wana mbasi ya tata Nkama elongo na Nengwa Yimbu. Totondi bino mpenza botondi mpe bongo totombeli bino bosepeli elamu, bosepeli elamu mpenza ya mbotama na bino oyo bosili bongo lisusu kobakisa mobu moko likolo ya mibu na bino. Tika ete ezala bongo mibu ya mapamboli lisusu likolo ya kozala na bino. Totombela mpe lisusu mbotama elamu epai ya Koko Matondo Bavuidi Bio, bango basila kobotama mpenza lisusu bongo na mokolo mwa lelo. Totombeli bino bambotama elamu bambutukulu ya mbote mapamboli ya Mfumu Kimbangu balongo bakoko ekoka mpenza kozala bongo likolo ya bomoi na bino wana bongo nengwa moboti ya nengwa tu zolana. Totondi bino mpenza botondi mpe bosepeli lisusu bambotama elamu. Kaka na kati ya kosepela lisusu bongo bambotama elamu, totombela lisusu mbotama elamu epai ya nengwa Kabu Kololo, bango mpe lisusu basila kobotama bongo mokolo mwa lelo. Totombeli bino bambotama elamu bambutukulu ya mbote mbasi ya nengwa nsala mbote elongo na tata yimbi. Totombeli bino mpenza bambotama elamu mapamboli ya Mfumu Kimbangu balongo bakoko ekoka bongo kozala mpenza likolo ya bomoi na bino na bino mpe lisusu baye bobotama bongo mokolo mwa lelo bisika nyonso ebozwami. Totombeli na bino bambotama elamu bambutukulu ya mbote. Tika tozonga na ino kuna eteni ya regie kotala mpenza bonzenga bwa bino mpe tosepela lolenge tomesana bongo kosepela bambotama ya mokolo na mokolo. Biso na bino tokutani bongo na nsima ya bisengo ye. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesami na yo na mbotama na yo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesami na yo na mbotama na yo. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tobeta bigigigigi, tobeta bigigigigi, tobeta maboko boko boko boko, tobeta maboko boko boko boko. Tokomesa Nzambe mpona mbula oyo apakiseli yo mbula moko oyo. Tokomisi tata mokeli na biso apakiseli yo mbula moko oyo. Tobelelelelelelelele, tobelelelelelelelele, tobina bina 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 moke, tobina bina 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 moke. Toye awa mpona yo, mpona yo, mpona yo, mpona yo, tokobina mpona yo, mpona yo, mpona yo, eh, tokomela mpona yo, mpona yo, mpona yo, yeah, tokobina mpona yo, mpona yo, mpona yo, yeah, tokoyemba mpona yo, yeah, yeah, mpona yo, yeah, tokoyemba mpona yo, yeah, mpona yo, yeah. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama. Lelo mbotama na bino, lelo mbotama na bino, mapamboli na bino epesameli bino po ete ezali mpenza mokolo wa bino ya esengo. Totombeli na bino bambotama elamu bambutukulu ya mbote solo na bino mpe lisusu baye bokosepela bongo ete manaka na bino ekoka bongo koleka bongo na etando ya bonsomi ya Vangu Television. Bokobenga biso kaka na ba numéro ene ezali bongo affiché na se etando ya Vangu Television, epai oyo bokozwa bongo bandimbola oyo ekosala ete bokomisa na biso manaka na bino na mesa ya mosala na ntina ete Tosepela mpenza elongo bambotama elamu, kasi bomilengela nsima na biso kobima na plateau ya Vam Television. Tozoya wana ntina kokabola mpenza bisengo yango mpona kolia makemba mpe kolia wangila oyo bolengeli mpenza na kati ya kosepela bongo lisusu bambotama ya mokolo mwa lelo na bino banso bambotama elamu bambutukulu ya mbote. Tika tozonga lisusu kuna eteni ya regie kotala nini balengeli biso lokola biliya mokolo esika wapi tokozwaka bongo lisusu moko ya mateya. Tolanda emission Bayindo Bolamuka. Nesongi ya nzela mfumu nkusu nkia munzala mpanda na Angola likabo pe lipamboli ye tata mokeli batindela biso mai manso ye bakotalisaka na biso soki tozwi yango totia yango na centre bomoi na biso ekokumba biso kino na lisiko. Tolanda tomiyokela biso na bino tokutani na nsima ya elema ye. Po toyeba nanu ndenge bakabola mabele na biso, toyeba bomengo na biso, ba nani oyo ba pillaka yango. Omoni? Parce que Congo na biso ebungisaki mbongo te po baloba ete non ba piller na Congo autant. Te. Mais toza na posa toyeba sikoyo bomengo na biso epai ekendeke. Relecture wana ya histoire elingi koloba nini? Ba consequences ya maye maleka, ya maye masalema, ebongi generation oyo tosala relecture ya histoire. Omoni? Okomi president de la republique, okomi ministre, okomi president ya equipe, okomi n'importe quel esika nionso bapeseli yo responsabilite, eloko ya liboso ya kosala il faut okende na histoire ya likambo wana, ya mboka wana, ya ministère wana, ya nionso, ya nionso, ya nionso po noyeba ministère wana to mboka wana to equipe wana to ewuti wapi, tango yo ozozwa yango bokomi wapi. Nde kosunga oyo akoyeba te lokola lelo nakomi ministre ya sport, sport na biso na Congo ministère wana ekelamaki na periode nini? Ba ba attribution nini azalaki na yango? Parcours, parcours mpo na oyeba sikoyo na mabe na malamu. Alors soki mabe ezali tolongola mabe, tobongisa, to reparer, toya na bolamu. Or ko reparer mabe ezalaka kaka il faut sikoyo bolamu ekende likolo ya mabe, parce que e fonctionnaka lokola balance hein? Bomoni ba balance oyo esalaka boye. Sikoyo soki totie poids ya ya eloko donc mabe yango esali boye te, evandeli na boye, sikoyo faut bobanda ko charger kote oyo. Na bolamu. Na bolamu. Soki bolamu ezoya kuna ezoningana te, mais soki kaka kilo emati akomi na niveau oyo, sikoyo po apesa penchant boye, faut ata ndambo lisusu ya bolamu ebakisa. Ah, wana bolamu akomi superieur ya mabe, okomi libere. Matondo mingi na bino bandeko balandi ya Vonk Television, etando ya bonsomi ya bwania pe ya bolamusi baido na pongi. Bato oyo babungisa histoire na bango bakoyeba te epai wapi oyo bango bauti, epai bakomi pe epai oyo bakokende. Nzoka nde balobi maye maleka to pe histoire yango ekosungaka biso na koyeba esika oyo tozali mpo na kolengela epai wapi oyo tozali kokende. Relecture ya histoire. Nesongi ya nzela mfumu kusu nkia mozala mpana na ngola bakolobaka butu moi. Esengi koyeba bongo maye maleka. Na biteni nyonso oyo tozali kozwa ba bokonzi mpo na kokamba esika nyonso bakotinda yo kamba na eteni moko songolo. Yambo ya manso soki okomi esika wana, luka oyeba histoire ya eteni wana elekela bongo lolenge nini. Nde kosunga yo epai oyo wapi okomi pe obongisa bolamu ya eteni wana mpo na lobi epai oyo wapi yo kokambela yango. Pasi pe mawa na bakambi ya mboka Congo pe Afrika na molongo mobimba. Tokokota na bibonga na balolenge nyonso tokokotela na yango, kasi masolo ya kala yango te toboyi kolanda. Lelo iyi equipe nationale Leopard yali kosouffrir na lolenge na yango nyonso. Mpo nini baboyaki kolanda maye maleka, baboyi kobongisa balance nisongi ya nzela balimboli. Mabe soki ezali esengi malamu edomine mabe, équilibre ekota mpo bozala libéré. Moto baloba lolenge kani, balimbola lolenge kani, batangisa lolenge kani mpo na bolamu ya bato. Bayindo bolamuka. Butu moi na esongi ya nzela mfumu kusuka mozala mpona na Angola bakoyaka wana na ntina ya kolimbolela bayindo mpo na koyeba komilengela bomoi na biso ya lobi. Matoi mangongi ekofutaka te, suka na suka ekosukisaka biso kaka bongo na komilela. Yango wana na biso bato tokolandaka matambe mpe koyokaka mateya na esongi ya nzila, topesa mpenza ntango mpe totia yango na kati ya bomoi na biso, ekumba maya malonga na biteni nyonso iye tokosalela bongo mabongisi na kati ya bomoi na biso. Totondi botondi mpenza lisusu na balandi ya Vam Television, bino bayewa bokopesaka ntango mpe ngonga na bino ya kolandaka bongo emission ye mokolo mwa lelo epai wapi tokoyaka lisusu mpenza na ntina kolimbolela bino manaka. Totondi botondi na ekipe technique mobimba ya Vam Television basungaki biso mpo tokomela bino mpenza na bonzenga nyonso liboso ya betando kuna tosungamaki na nsima ya kamera epai ya Nengwa Diakota Mbumba, lisusu na lisungi ya DT Kwaku ya Kalau Maisha Mponini te Netimba le superlatif absolu kuna eteni ya montage. Totondi botondi mpenza na ekipe technique mobimba. Kimia ya Mfumu Kimbangu ekoka bon kozala na bino balandi ya Vam Television. Biso na bino tokutani mokolo malobi bomomesano na nzela ya manaka na biso. Botikala malamu. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te.